aboya do mazé pour ma cambuya ba 43. Ozomona eza entre parenthèses est-ce que ba 43 ngondeni et kasi bato bazala na yo kaka bater mais ba 43 ba 42 na ye ba vraiment signification na côté bandeko ba omona abika do mazala parmi ba 43 ba des fois voilà. OK sikoyo en soi boy eza peut-être mususu do mazé pe soka avandi atali pebo mais toboti bana peut-être mususu eza ne loko moko boye et simba te entre naye naza mutu na me placer pe na ko tika nga chacha nga lo bango libala les accords voilà ozomona omoni soto tika na mitu na biso libala les accords mutu akomi boma pona mutu te da libala libumukodo emakolo soso libumukodo makolo soso esila pardon libumukodo mama makolo soso esila pardon libumukodo mama makolo soso sila bijou la reine kotika ete vraiment manipuler bijou la reine sila obinisa ke mukie ya tour pesa tableau mon kaza danseuse ala ta kolana sengi libumu banda là ils ont mérité tableau ya mosa libala te akobeli sa tableau vraiment c'est moi la bitinda aza pi petit na yo otinda ke na aza mutu mo soka kamera pembe na ye osani awa otema mo bengi na benga ki ote zoko mbwana kezo ni sa cuisine en tout cas na scène te loka babako yo mano oyena TV mbike ngami na zabu na zana pour protéger nani yado il faut na sala bo il faut na zone sabo mais yo moso oyena ba voix so si réellement que za ba voix so na basi batindeli yango do mazé basi ba oswanele yo za vrai abako au protéger do mazé ngai mana tinde sila sila nyo kola bijou la reine oli bijou na pétate sila oso bini sila bijou la reine ola kisi ke ngulu wawo eza bijou la reine ata bo soko lié ozonga na poto sila kobosa na kateli bumukodo akolo soso soko vandi o raisonner ka miniature ba te soso nga yo au monde le mouvement le bac et pas babako tout est possible ozomona ba malika ba uti na ba monde ba polémique ba malika ya to vanda malika pa ba koza papier mouchoir ba kangibo o da so la tebo et mamgo mususu mangate tout est possible. Mutoma na olobele stela ndeko nanga take misululu aloba non na boloko ko kuta manke ya grave aloba na samo ba manke no ya grave o boloko ka bien bijou la ngani silama pesa munene no na valeur oya ko senga ba pardon poza ki pressé ba tcha da film ya baba cook famille boto tel mission na ni vraiment ozo kata so nte mukolo lokola yo bo bijou la ngani mama mo maloko yo mama koko yo sila abimisi yo pa tcha da podium soki na casting ozo kela ngata mabete bijou la ngani ko sila ma gérer munene na yo. Yesu sa kufa pona biso ngana kufa pona yo mwana mama nanga oh ozomona yo mo se pa vandi akalikila za pe na ba intérêt na ye avana atali muto abalinga pona intérêt na pese mikanda ya na pese mukando botinanga tandis que batu nanga misusu o pa ndinga yo pozo lia bango siko soki ngana meko sala mwa nini mobo na meko sala mwa nini moko boy moi la réputation théâtre c'est beba et puis yo mo pas yo vendre na la TV o la même sa réputation na ngana lesbienne en tout cas
eloko ezo bomwande kona biso bolingi ba kombo ya bato mingi neti Miss Lolo. Est-ce que do maze masa vanda calculer Miss Lolo? Ngalo la mobile do maze aza mwasi. En tout cas soki alobi ke do maze aza mobile, en tout cas félicitations do maze na monde vrai mobile ne do maze. Vrai mwasi ne za mobile, vrai 43 ne za mobile na. Entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Bienvenue mesdames et messieurs sur votre chaîne Haute Bascule. Une émission na yango vous avez le droit de savoir où ils abongo présenté et pas inangai oyabino mwana suka ya basomi songi, autrement dit IGF de tous. Et lelo naza bongo nga mokote karande to mesana, en tout cas naza vraiment na bien kazanga mwana suka ya famille bota otozo vanda tozo solo la mai matali. Avant tout d'abord on appelle ça maluba na koloba. Merci beaucoup na bande ko nyonso o botala kabiso ko banane bandeli kino na suka ya émission na biso bande ko ya Brazzaville, bande ko ya Londres, ya États-Unis, ya Ukraine, en tout cas famille bota on est ensemble. Surtout mais vraiment oya commenter là qui en tout cas ngapé na lela yo tellement makas. Et merci beaucoup à notre manager de l'X qui s'appelle Papa Tigre, les managers les plus intelligents, que Dieu te bénisse ainsi que votre famille, pourquoi pas à notre coordonnatrice Darling Love CPI de la presse, que Dieu te bénisse encore et que Dieu te garde, Dieu te protège encore là où vous êtes, mesdames et messieurs. Prenez vos positions parce que ça va barder na émission ya lelo na yango na ko bisa exode azo biso plat d'ensemble parce que tout ça là déjà na plateau ouvert. Bien Kazanga, bonjour. Oui, bonjour Chacha et bonjour na Exode Mikebi et bonjour à notre manager de luxe Papa Tigre. Bonjour dans Darling Love CPI. Merci à notre autorité morale Poutine de l'écriture Belinda Kandi. En tout cas, Maman Morote, Arek Goshi, VIP international, la reine mère, Maman Mokonzi. Et Yangwana, vraiment, merci à ma famille, Bota, on va soutenir Madame Belle-Vie, vraiment, Bazakawana, Bazaka mieux placé pour la Poutine de l'écriture. Vraiment, merci à la maman chérie, merci à Sylvine Jolie, Maman José de Sadissou, Maman Claudine Bokatola, Maman Ningo Yamputu, Maman Niba Super, et moi, merci à Maman Yvan Longondo. Merci à toi, Duchesse Evelyne Tounani, Mamie Tadina de Belgique, et moi, merci aussi. Maman Christine Matondo, et la grande H, Maman Sakina. Vraiment, Chacha, la question est yo et puis bien. Voilà, merci beaucoup. Film Nabiso et ça déjà les moments de perturbation. Nakati ya Belle-Vie TV, le Biezaki Bongo 11e partie et puis le Bitozo la 12e partie. Nakati ya film wana ba conseil ninyo ko kopé ça bandi ko balandi oyo ou apprendre qui. D'abord vraiment conseil na kopé ça non d'abord il pas papa JR quoi. Tu sais Nzambe alobela rabatu na bandenge belé. Et ça, en 20 au monde, que pasteur, prophète, docteur, apôtre, banane, révérend, baza. Non. Et ça, nous avons le pourquoi que Atina Batouana Bazana Mokili. Voilà. Et dans le moment où il y a que papa Junior, ozo vanda na ndako, vanda na bato vanda na bango et beta dame na bango te. Ndako na ekomi na mamba trouble mike et to yebi pété bawa. Et puis, ben, incompréhension entre pas banano, na babo fils na ba komo swana, na bashi na bango. Ba hotel ezanani, bato yo vanisi na ndako, bobo na ambulance. Ba ye mission mon ndako no sans le savoir. Mais na moment autant yo moni mosala nzambe moko ba kote pa na yo. Muto yo yebite, ata ze escroc. Pesa muto titi. Oyoki message nini muto yeni yo. Ozo mona mais yo zo bengana mutu, bulu no na idée na na boule no ezaka ke passer nzao aza escroc eza nzala muté kotise na ndako na yo mais tandis que ya zo leka o passer nzao amoni yo moni angote ozo mona o passer nzao amoni na kati ya lupango wana yo tika liko mona ngote mais tant moni corps étranger apparaître na kati ya ndako accepter et puis mutaso bon de la bi papa na ye pona mbongo te. Mouton a fait son message, oh, il y a mon nakata le pangono. Oh, tu le mêlé pourquoi? Très bien. On nous a besoin de poignine. Accepter moutou, yo ka moutou, ah, t'es papa.
au moins ta likambo ezabo et puis par là yo pour ça analyse otali chacha to mona ngana nebaka prophétie muto apesa ngeza rukuta prophétie muto apesa ngeza solo na lo bano na matin et tendance na prière na bonde moni maman mo yasiminga lipika abina nga tika ete nzamba ko ksanya so to ozo senga abina mabina biso ikolela na yo et puis otelema abina biso yo moni ka ndengo loba ke libota na nga efuta manyongo te nzamba bi ayoka prière na yo pour nini eza langage mona loba ngo chaque fois nzambe libota na nga to futa manyongo te to uta na mabele to zonga mabele mais ça autant fixé na ko futa manyongo te par rapport que mutu moka leki mutu na famille songolo et puis la libota na nga ba ya ko jamais to sa bongo yango eloko zani papa gère. OK. Ozomona ata yo mozo comprendre te ke na ndaku na ngai to zaki boya bana nga et subitement boye ba fuli pula mu comprendre. Et continue ndaku yo moza papa comprendre. Et tozoni so na ngambu ya grâce luzolo. Ozomona yo bana ko linga mutu na vrai. Et puis ba utiliser ba personne mbongo na maboko te. Voilà. Ba proposer que sente mutu ba peso $2,000 grâce à ta yo moza zoba. Oh. Ba peso na mbongo te. Ya proposition que soko sente mutu ba peso $2,000. Ouais. Ozi mbongo te mo baby si via Nikita. Voilà. Ozomona obinga Nikita nzamba mona likolo grâce vina nga mo biso te. Oh, mazade na zemi na papa mwana. Si, non lobiso te parce que au baby singa au lieu que to baby singa zata ya intérêt. O tsenga zemi na va na kuna bino. Na ozanga ta ko let mo $2,000 wana ndo tseki Nikita zemi. E ko so mata let ngesa. Ko mi kumba ne to zonga ka étoile. En tout cas maman étoile vraiment félicitations. Na rôle moro ya bongo, je m'excuse en tout cas, na rôle moro ya bongo vraiment maman étoile azaka venir na azam maman parce que ba justement na dire na ba dire n'est pas grâce. Je m'excuse. Auzwa parka ya grâce te. Voilà, na Nikita. Ozomona. Po alobi na grâce lo, alobi na grâce lo moko boy, abi grâce. Et lo kozo bosana. Osali mwana batu mabe. Oyo mwapi mbongo ba pesi. Voilà. Ozupe mbongo ngote. Est-ce que grâce olinga ka Nikita ya solo to bana ko place wana ta yo grâce. En tout cas, nesika maman étoile à ABC Nikita lo bike moi ça zemi atambola raboete. Faut relire moi quelque chose dans le laisse pendant qu'il des kilos. Faut lire moi quelque chose au télo qu'on a ça grâce au PC mbongo. Eh en tout cas madame Belleville balongo nyano vraiment coup de chapeau. T'as la masque ya wana grâce luzo la bimisi. T'as la masque ya Nikita bandeko balandi. Nikita mwana wana éternela. Ah, en tout cas, madame Belleville. Obi, hein? Dans la jeune fille, n'andako. Un grand frère n'angai. Attends, le monde ba masque ba Nikita wana. Ba spe wana. Parce qu'on a ça, moi, mon bien, c'est que maman tous les langues n'andako à poil. Donc, c'est que déjà nga benga bona benga oh, non benga mère, c'est que maman. Taille oyo na français o nanda kunanga pas question si au moins ba totala au moins atangi classe asisi ba université na ye oui to yebite place nini o nzambe akoiko ko tindika ye chance na ye et sourire mais pour le moment non mona ke na garder mutu moko actrice moko mnene na ndako o peut-être ne za bosenga mona na la kise ba ABC na longo pas ça muta so aza un peu timide so na longo na biso ke ngabi mama obima kende o mona on a bien force à madame Belleville ah non malheureux travailler parce que na bomba moi simbinga na ndako bongo ebela ba français ba Nikita bimi nulle part. Voilà. C'est grâce à madame Belleville. Et le nom madame Belleville, ça recrutement, so tali ba tonton, ba tanti, ba opesa. On sentit que tout le monde na vane na ngana ndako, mais na vane na tali peut-être tonton lobaki na
nabotami déjà na comédie na ngai ya kosekisa déjà bato mais nayebi kodirige yango te mais faina leka partir à madame Bervi pour comédie na ngezo sens eboni boninga na bomba mbinga mwasi na ndako en tout cas voilà on est qui bongo côté vraiment film binongo bozomona félicitations na ba acteur na ba actrice au bazo jouer na kati ya film na biso les moments de perturbation en tout cas to consommer film conseil na ngeza kapa ba abonné to consommer film to tala film to partager to kata ba ndambu to tia na ba page na ba TikTok en tout cas et que ça là vraiment kitoko makasi bien kazanga to solola nano tout ça qui songi likambu ya Domaze awa artiste et comédienne Domaze concernant ndenge libala na ye il paraît que libala na ye kufi mais na uti kolanda eloko mwana ba abakuk bazoko akize famille libota babike bato bazofinga Domaze eza ba journaliste ya famille libota voilà ngai eloko comment nga pe na tali yango na chaîne ndeko na ngai vraiment et eloko mona oloba soki bangi basala réplique basango bango na bango OK po soki Stella so peut-être mususu bato yo moni o ça vraiment au lingo attaquer na tangelo bato mida maman international Miss Lolo bato wana ndo za mieux placé vraiment attaquer bango voilà peut-être bato oyo na essayer de pas na na bosana omona bato oyo bazawana pona ko bebisa personnalité ya Domaze Chacha Domaze libala ne beba Domaze libala ne bonga ya biso ni na kati ya biso kuna to na tina makama Domaze te mais toyoka souci parce que Domaze aza parmi ba icône na biso ya mboka na biso ozomona to permettre tout le monde que batu bavandi pour ça la ba campagne na mabe que Domaze a deux fois Domaze za boy Domaze za boy Domaze za boy Domaze za boy ozomona voir même ata papa na biso si abala Domaze abimise bela mbongo na uti poto ba yo sali bana na bango amakamni ne to basali ana Kinshasa atikala ko na soupçon moko te atikala ko yoka te ke Domaze na makamba deux fois vraiment ozomona par rapport que mobala Domaze o abala Domaze to liboso papa bana ne wana ye pa lobaka bongo ke akangi aboya Domaze pona makambu ya ba 43 ozomona eza entre parenthèses est-ce que ba 43 ngondeni et kasi bato bazalaka na yoka ka baterme ba 43 ba 42 na ye ba vraiment signification na côté bandeko ba omona abike Domaze parmi ba 43 ba deux fois voilà. OK sikoyo en soi boy eza peut-être mususu Domaze pe soka avandi atali pe bo mais toboti bana peut-être mususu eza ne loko moko boye et simba te entre naye naza mutu na mieux placé pe na ko tika nga Chacha nga lo bango libala eza cop voilà ozomona omoni soto teka na mitu na biso libala eza cop mutu akomi boma pona mutu te da libala iboyo ye bango te libala eza cop OK mais yango mona mindele baleka biso mindele ezaka contrat soki simbi to ko renouveler so simbi te tant pis mutu na mutu asali chemin na ye Chacha Yesu sa kufa pona biso ngana kufa pona yola mwana mama nanga ozomona Domaze pa vandi akalikila za pe na ba intérêt na ye avant atali muto abalinga pona intérêt na pese mikanda ya na pese mukando botinanga tandis que batu nanga misusu o pa ndinga yo pozo lia bango siko soki ngana mekosala mwa nini mobona mekosala mwa nini moko boy la réputation théâtre beba et puis yo mobali o vendre nga la tevos o ya beba sa réputation nga na lesbienne en tout cas
Ozomona, ye mobali wana pendant tout ce temps va na dommage a remarqué nini qui lesbienne pas dommage. Vraiment. Pour moi ça va na talipe ke bo non. O comme tanga pression ya mukanda. Tandis que na mona clarté. Voilà. Non pesa mukanda on ndenge. Mais quand on a to moni muscle là le bio mobali ya mona ki dommage simbara ete azala lokola moi cité bazala ka ko mibali. So kazala moi cité dommage sumba ba misa tundenge ni. Ah wana maloba muscle là. Koko ça la tête un vrai 43 nenga za bongo po apesa mutu po abimisa makila mala misato mikate so aboti mo ne moko mokili boye bakena bota na mama na songolo so do maza sopi makila 3 fois ozomona ti abala ki abi pe kenon de ti mobalo abalinga boye na obota et ça dit que peut-être musu bana ba yete pa mislo bazaka mieux placé pour na ko pardon, pendant qu'on paie ça, pour le makambo batu, nandenga mabe. Voilà. Ozomona, bon luka, bon sabo beb sa réputation batu misulolo. Est-ce que yo zala qui place oh kado manda si ma mobile nete? Ya koloba ke ba signa ba pax na bango na pêche en tout cas ça passe pe mawa ba ndeko balandi. Siko nga mutu na lobela. Nga mutu siko mutu mana lobela. Stella ndeko nanga. Take misulolo. Ki basala pacte kuna na pêche ba melana bakila balobana bakoboya na te. Na biso siko soka lobike. Wana ezolanda ba do moi bon faut pas partir comédien. Dommage d'abord na ixi pêche na biso na to pasolaté depuis. Ah. Ozomona. O isala ke président na biso Pape Lombe et na ya Johnny Chakala na fait mbote ba fandisa bango parce ça bango réconciliation c'est comme ça des simbate na nelo mazaki na epoto. OK. Na Kinshasa to tikala ko yoka te relation ya amoureuse ya do mazena exi péchant. Pourquoi boluka ko sali réputation ya batu? Vraiment. Pourquoi boluka ka ko détourner ti do mazé? Aza Rwandais hésité quand même. Vraiment. Exi péchanga aza nani Tanzanie Ozomona, aza Congolais lokola, aza Congolaise lokola Miss lokola nga. Pona nini te so likambo ya ndeko moko ye na ndenga mabe na réseaux sociaux. Toza wana ka te pona protéger ndeko. Et biso toza wana pona ko étaler ba vie privée ba ko kocha na ba kombo ya batu. Eloko so boma ba na longa kutu bakuka batu parce que tokoki kosangisa mutu nyonso tuté eloko ezoboma ndeko na biso bolingi bakombo ya batu mingi neti Miss Lolo. Est-ce que domaze masa vana calculer Miss Lolo ozomona ozoya ko consommer likambo ezake so ba meme na leto ozo na presse ozoluka obebisa image ya mutu osali réputation ya xi pechanga o batu tu bebi ke xi pechanga na domaze Bagoela que ça va qui songi. Oui, nazo boso na fille on bakangisa oui bakangisa ka fille on na komi na bandal. O ezake alobi makapa ici péché na kelo ba et pas doma bakangisa ka fille on na komi na bandal bakangisa ka ba papa lomene makena ko bimisa la fille bona bo ele kana nazo boso na o fille on na asa makambwana asa comédien ba to ba yebi ke ici péché na doma ze ba bebana bakanga makutu te Loka ne akanga na mama na biso si la bisaka ozomona mais Miss Lolo ozuya na biloko mombe ke dommage a signé un part na exi ya ngana to signa contre ke bota te vraiment obala te chacha to signa contre ngana et puis to saba un part yo mena makila nga mena makila no yo ko balo tikinga ya jamais kuto bala ngana yo jamais na ko lingo yo ko mama na songolo mama na pakala e nga na za mama na mwana moko e si bate ya omona pourquoi quoi ko luka ko bebisa réputation ya mutu ko dommage o ya kena na eda poto kala vanda na ye azo savourer bilengi na poto boina boy e mutu moko vandi essentiel Miss Lolo atambanda ka pambo kena te o ya ko kosela mutu batu makambo ke ba dommage ngo na ebite boza apena ba ndeko na bakina ba ko ba no porter batu musu ba plainte en tout cas ozomona parce que ko bebisa réputation mutu tant mutu azana ba réseau personnel na ye pour ngapelo na moni mobali wana za mobali mabe comment makambo ya yo eza intime ya yo na mwasi na yo okoya nango na réseaux sociaux pour étaler yango libanda vraiment o mwa ngote ko za mobali mabe za mobali intérêt ngala na ndeko mobo ya mwasi ana mwani moko asape relation na tonton mobo pe kana poto tonton ko moyele pression
ken na mwana nga no ya bébé atambolité yo komo ina nga pression boy ne na bima na yo na bota no po yo zwa mikanda atanga no pesota non sala ngote do intérêt na do au moins intérêt mwana nga te o luka lo na détruire avenir mwana parce que mwana na azembuki na poto ba yebi mama ba sangate lokola biso o ko perdre pe mwana vraiment et surtout soki mwana wana aza moto azala ayena chaleur mususu akobe bisape chaleur ndeko na komi kizengi makolo lembi bona bobona bo po mundela yebi ne ba risque ba sangate lokwa biso na bokoko na biso ndenge salaka mundela yebi sangate mais po yo za intérêt moko boy ozotala mutu mobimba robeba te ole koute za te ah maman nzamba sunga mwana biso atambola apusa na ta et puis yo yebi kanga pena na posa mwana mama sunganga na zata mwa mikanda ezala ngo bongo ezala ngo logique chacha na boyo pesa mukanda pona sana ngoni et surtout so ezala ngo na nzela cop ozo mona nga intérêt na ngeza kana zo na kabana ponza mabi multipliez-vous ngana mona na pota za mbongo na boto la ngata bala nga so zino mikanda so za reconnaissance to vanda biso so pa monique ezaki na nga ke ponga na personne mikanda ok non la vie continue parce que nga lo la mobala do maze aza mwasi en tout cas so ka lobi ke do maze aza mobala en tout cas félicitations do maze na moni vrai mobile ne do maze vrai mwasi ne za mobile vrai 43 ne za mobile na ozo mona comment likambo eza ya yo na mwasi na yo voilà bozana ba parrain na ba parrain bozana pardon parrain na marraine et puis bozana belle famille na yo ozo mona si un problème on dit que ba laki neza entre yo na mwasi na yo ke luka parrain na bino to luka marraine na bino so moni ko bango ba okite oye na famille do maze pas na famille ba noko ne bazali ozo mona ok talisi bango no ko ngana mbala do maze nga za na do maze osomona na balaki do maze misaki mbongo na nga na bali do maze na balaki do maze pour intérêt mukanda te lelo na poto bazo refoule batu portala te do maze za mwasi na nga to na do maze do maze sunga nga po peut-être lo peso ba refoule nga na zonga Kinshasa do maze msuye mro na bana pe akoka te yango na zawana na boko koke na ngona ba réseaux sociaux ko luka batu mususu na na famille peut-être bino boko pesa biso conseil parce que boyamba ki biso na Kinshasa na moment libala bo pesa biso conseil ndeni do maza ko se comporter nanga na ça do mazi mabete a mwasi nanga mobala mayele na za bongo yango moni eloko oyo batu mususu bazanga stratégie chacha nazana posa nazo $100 za maboko ne comme pa nanga ya obi komi kitani nazo nango shasha ngana ngai ko buka na te ngapo yozo nga mabe et surtout na moment so na posa le pa na okoti na ata 1000 francs mais lelo okoya kotala malika ko bimisa ba voice ba audio moko wana ba film o bazoswana kazolo basoko zala mwasi ya do maze ngai te bobe on dirait abakuk je ne sais pas likamba ba voice oyo et tu ko bima aya ma master et ko bima susu ba ko ya susu na oya do maze au monde lo mo benga lo ba et pas babakuk tout est possible ozo mona ba malika ba uti na ba monde ba polémique ba malika ya to vanda malika pa bakoza papier mouchoir ba kangibo ko da sala tebo et mango mususu mangate tout est possible ozo mona ba malika ba batu bako créer pe mu bakoza pe mutu ba vandise wana batangise olo ba boyo sala bo sango boke na ngo bo ozomona malika lobi ke ye tanga yoka ki do maze abala ki mobalu wana azaki na ba regret est-ce que malika yeba ki mobala do maze vraiment malika lobi ni ke mobala do maze wana aza marié quelque part asundola mwasi na ye aya pa bala do maze ku tanga yoka ke mobala do maze wana mobala do maze tanga yoka ke za ye a regretter makasa bi alnia kuta sina ye do maze pa le do maze te abala est-ce que yo yeba ki tonton wana oyeba ki ete oyebi te lelo
do mazena mobali ni eloko ni sali peut-être musu mobali do mazali kana réseaux sociaux a déplorer pour le comportement moi sina et lelo yo mania si réellement boza bolingwa do maze wana bo créer ba biloko ni bo créer te wana za ba connerie ozomona o créer mutu mo o créer batu moko boye bana basi bazo swana pour botalisa ke bo changer son ba bino mo pour botalisa ke batu wana baza basa do maze mon le bac aux ana pour protéger domazé est-ce que na loko sali malika o protéger domazé to o étaler les souffia domazé ya ki lesbienne bo et loko izanga au moins loko izanga biso na Congo et loko izanga biso yango moni papa na biso Martin Fayulu arataka pouvoir et pas oh non oh tala soit aux fatigues, aux Martin Fayulu. Oui, que vous avez trop dire ça Martin Fayulu. Marata pouvoir ne pas trop presser. Bah il y a quand même au moins ça on a bit morobo ya. Bah on a stratégie. Voilà. Ça non les kambango, au moins que na longi na ni bo na sali bo na zongi si bo. Après no yo la deuxième phase. Yo no aussi place en côté. Au comment le bakenga so na zubo na kango na salobo. Vraiment. En côté le ka babako. Yo mo mano o na TV bi ke ngani na zabu na zana pour la protéger nani yado il faut na sala bo il faut na zone sabo mais yo mo so na ba voix so si réellement que ça ba voix so na basi batinde lui en ngolo do maze basi ba soanele yo za vrai ba cook au protéger do maze nde ba lobeke famille bote ina do maze pour na kenda ko tourner kuna na toko ina bako ina do maze toko ina yado na problème nini voilà est-ce que do maze na belle vie ba soana to yado eloko nini oya mabe do maze avana na TV aloba concernant po biso to yaka soki mutu mo lo mabe po na belle vie o le kate to ko ya ozomona do maze asana propagande mabe po na belle vie te aloba kama mabe po na belle vie te toke musika te ba bi ke non ya do po atuna ki na SB ni famille bota oko tunu na toke musika te papa na biso elko atuna na SB mingi ozomona aya ko tuna bela te na fini papa elko bon soko lelo soki ya do abike te belle vie na ya Kinshasa tanga na casting voilà ozomona na zana po na finga do maze ozomona pourquoi bino bozaka di kamboza bino ngai vraiment baba kuka tuka soki boko fingana en tout cas bo fingana bino boko cha biso makam na bino te comme makam do maze biso to yebi kute bandelité to yebi suka te donc ko yeko ko etale do maze na mutala kate ke aza 43 aussi longtemps ngana yeba ki yaya wana na okena makamba ki lesbienne te bon ataku do songa yoka ki yango ata kutse na kanga ya do azolia xi pesha mbanga ya na TV point vraiment etalinga ozomona maintenant muta moi mosa batu andima ko bala andimi makeli kolo famille ya mbongo asangisa de famille commune mona makambu nyonso to ashima ki mobali na ye ozomona mobali nende aza fojo ya Chacha, na oza mukanda epa na yo. Ozomona, na oza mukanda epa na yo. Peut-être do maze, peut-être te. Musu mobile na biso asala raté. Mais do maze o sala, a futa ndako, a futa, a lesa mobile, a lesa bana, a wifi ndako. Musu carburant mutuka botambo anango. Do maze a occupé. A sala makambu moko peut-être musu yo mobile falo sa mais na moment yo mobile okosa on te pose na mukanda te. Ngo silama. Ozomona ona kotala obinga baso bazalake to mibalo bazalaka mwasi mo boye ana 1 yo za na 0 oluko ko mata na 0.1 omona 0 ata point 99 po ko ma 100 ozo pe 1 wana ozomona foza kana ko mikitisa eloko leki ko mikitisa na vie ezate eza na mwasi mususu omona a maltraité mobali na nyokoli mobali na nyoko mobali mais amona kam moi mobali na sali ba kata nyoso na nyokoli po akende mais na pese ba pashi moko bo eza ke un jour et ko no vie moi mobali wana moi mobali atiki ngate moi mobali akete na ba pasi nyoso na ba erreur nyoso na makambu nyoto mabe na maltraité mobali ye
pour aller intérêt voilà pour le se pe na lobi ke na sunga mobile nanga na mona ke un plus c'est bima ba bilo kwa na to wana do c'est pas kalikilango est-ce que mobile ayaki ko balanga intérêt mukanda to neto ke azaki na Suisse auza mukanda te ya kopa ina mwasi na ya bina ke France na ke France na kwa kozonga et que ce ba propos na pe komela do manzina matoi ke za au moins ke mobala ndenge ko balu bazana marié na Suisse bana bana mikanda te datinda ki mwasi na bisa vati kayo tika na Suisse na bana ngana ina France na me ko luka so ko za kopa ina mwasi na ke bala mutu be pona kanena mutu ko mazana mikanda pesa mikanda so ozu mukanda boyi apo ngana e France o pesa nga mikanda pona bana nanga eza kopa Osomona, donc c'est peut-être que maîtresse tant avant d'atteindre bateau ne baba ngoto bobo. Voilà. Ce que voyez qui n'est na cadre mobo qui na cadre à tout coopérer na biche. C'est un logique ba faut manger ça la makade. Vraiment. Au moins que il y en a des qui va bêter va peut do dévelotter. Il y en a des qui va gagner. Même ça que moi ça déclarer boba ta boba parce que il faut mariage. Il y a ba lien ni pe mbanga. Ba pesa ni pe ba li point pour l'état pe moni. Mais ba il y en a des qui tata moko maman moko. Comme les États-Unis, il y a ça les chemins, les qui passent les chemins net. Et ça bon, et là quand tout, moi là quand ils ont un biseau, na Congo to progresser te, to ebo coopérer te. Quand cherche à tout cop sauf qu'un robot mammouth. Oh, sauf un robot mammouth. En tout cas, cherche. Oh ils ont qu'un robot mammouth te. Non ça, non ça, on a peu moutou poison te. Oh les gars cop mo be bien, comme on les a bon, cop mo les a boy. Na musa na biso vraiment ba bien na iPhone na bala bo na bo mais on va guna ngate. Et c'est pas ça nga pardon na ba. Il ça cop. Oh les gars cop, ça peut la tali que ben terrain na ba profit na mo izawana. Chacha cop na boya cop libala. Lelo to moni bijou la reine a sali vidéo associé kalobi famille libota ba lobaki trop ba finga ki trop lelo bazo tsaye na casting donc sali vraiment tellement ba vidéo moi et belé ya ko se moquer na famille libota est-ce que comportement et artiste koko za la bon nga eloko na loba bijou la reine aza ngulu won bijou la reine a maye l'été na olobate bo excuser nga te wana mana lobi yango sincèrement na mutema nanga bijou la reine azoba akizengi tanga lobi ke famille bota ba lobe trop aloba non na boloko ko kuta manquer ya grave aloba na samo ba manquer non ya grave o boloko ka bijou la reine islama pesa munene non na valeur oya ko senga ba pardon pour ça qui pressé ba tcha da film ya baba cook famille bota tel mission na nini vraiment ozo kata so nte mukolo lokola yo bo bijou la reine maman mo lokola yo maman koko yo sila abinisi yo pa tcha da podium so ki na casting ozo ke longa ta mabete bijou la reine ko sila ma gérer munene na yo mais pesa munene na valeur o pesa munene na valeur te ozongi po yo sala ba vidéo vraiment bijou tande bazo en tout cas classe est nécessaire na vie à mutu na tala chacha oui tambusa mai tangisa mwana na oloba no chacha te tanguba otangisa mwana vraiment ozomona soki oyebi kotangisa bana chacha bana kosunga na mama au moins le roboso ngo sa te basala ngo boy te voilà ngo sa le romo mo te mama et le roboso sala ngo boy ba tomber na ngo ezala boy te mama oza responsable bo te la valeur na biso okile mo na biso mais yo mama soko zaka zoba oyebi je suis te oyebi ko komata ke ko komata ata nini kosa ata même aussi un petit phrase oyebi angote ko za zoba siko bijou ebela munene bongo zana ngwana bijou luko silama biso te batotini sila ngai mana tine sila sila nyo kola bijou la reine oli bijou na peta te sila oso binisi da bijou la reine ola kisi eke ngulu wawo eza bijou la reine ata bosoko lié azonga na poto sila kobosa na kateli bu mukodo akolo soso soko vandio raisonner ka miniature baté soso nga yo bijou la reine si la luka du sous c'est loro mususu o c'est bijou la reine au monde ndengo binicier déjà en tout cas la paix aussi la félicitation il faut luka ce loro mususu c'est lo ni sur ko sala voilà au ko ça sous tableau mo boé bijou la reine a mo musana yo akotika tant que na scène bima osani zo bien
place mususu si la fois au sa kaza leki na yo oui ba mbata sene le garasi bijou la grande phase batuma faut pas comprendre que si là au beti bijou na forme nyonso pour ngulu ato soko liendenge ni sa monika poto azonga na poto si là il va ka bijou kolonga su na SB ok n'est pas dinana voilà tant que pas dinana na habite tout wa ko ba no za nani aba no za pigeon tant ko ba no za na oza mboloko en tout cas tant ko ba no ne mboloko parce azaka na men konso sikoyo bijou si la faut calculer ba point sur toi na bijou la gani tant on sa bloko ani sur toi pas ko longa so pa na yo ok ni moi va faire ndenge bimi ndenge kumsa belle vie mama linga te mama pekisa biso ko finga ezate biso boete bijou la gani na te va le binike belle vie mtatinda rabatu belle va futa rabatu belle na soki bo vendre babilo kana ba bimisa ngo pamba te et ya ka vraiment faut comprendre que mutu oyo azaka muta biloba loba i mutu ali funa restaurant amena masanga abenga belle vie mama chérie akanga belle vie na nzunta akomisa belle vie ba pamusa belle vie makolo elo ba fingi belle vie voilà boni aussi là en tout cas baya dans la slogan libu mukodo e makolo soso libu mukodo e makolo soso et là pardon libu mukodo mama e makolo soso et là pardon libu mukodo mama e makolo soso si la bijou la reine kotika était vraiment manipuler bijou la reine si là obinisa ke mukie ya tour au PC tableau mon casal da 16 ala ta kolana single libu munibanda là ils ont mérité tableau il y a moi ça libala te a sa tableau vraiment été moi la bitinda a pu au petit na yo au tinda ke na gaza mutu mo so ka caméra pembeni na ye osanini awa ote mama benga ki ote zoko mbwana ke zo nsa cuisine en tout cas na scène te si na miaka zanga conseil nyonyo ko pesa la bandi ko balandi émission na biso parce que to komi na suka en tout cas nga conseil na ko pesa na ya na ngai ya do ya réputation eza moko voilà basomba raté il y a d'autres personnes au balobake famille libota non famille libota ko fingote ya famille libota vraiment ko s'attendre te que belle va ko tinda bato ba finga ote vraiment belle va ko tinda te et biso pe to sepel na ngote par rapport que do mazoza rwandais te oza congolais lo pasi na yo za pasi na biso ozo mona bato yo oyo que bakoloba nde na moni pona yebika basola bien na stela na swamana oui ngana fana na do manger pona so stela swamana ozo mona stela batu oyo sa réplique no lobi pona yo ki Natasha Boto atuni abina ata biso ba cook abina zana pona mutu nyonso voilà mais moi c'est le ningo échappé question on ba ke famille voilà finga na tangi lo komba bato ma ba finga do maze makasi maman international Miss Lolo de Ayuna Mida 3 et c'est de Panama 4 super au bac Satana c'est 5e yo finga ba bamote pa bande ko bamote na ngai eza na bato belé vraiment oyo balinganga maman Germaine Makese maman Germaine Bidi mamie Tadina de Belgique maman Christine Matondo et maman Francine Matondo maman bébé notre mémé maman bébé la France et merci beaucoup Nado Molé Sanzamba Versailles merci à toi de laisser maman à Leslie qui laisse ça mi file ça monter Maya papier merci Irène Kialuta je sais Kialuta Karen Zanga Patricia Branco Bibi Chumusamba et pour pas décoration Boni Basanga maman Nicole Boko merci beaucoup à mauvais propre Jean-Paul Kapinga et Tito Dacosta merci à le roi célèbre Christian Ngoma ya Pichu du foie na mignon noble donc merci à toi Diana Banaka monter dans Rodrigue Manga na Italie. Un grand merci aussi à Jenny le aquarium qui est à Congo 10 fois belle et merci à toi Evelyne Duchesse Tunani et maman Isabelle Tunani Moussa merci na Chacha et merci na papa Tigre notre manager de luxe merci na confiance papa et merci na Exode Mikebi
Kamoli, image à Kitoko Boye. Merci à CP, Ndamba Batelo Place aux alliés, famille Bota, toujours. Voilà, merci beaucoup à tout le monde et ça n'est fini pour aujourd'hui. Je dis un grand merci à notre manager de l'X qui s'appelle Papa Tigre depuis Texas, que Dieu te bénisse, ainsi que notre coordonnatrice Darling Love, CPI de la presse, que Dieu te garde là où vous êtes. Un grand merci à Exode Mikebi qui était derrière nos caméras. Azala qui on a vraiment pour na kokamola ba image, manioli ba image donc à Kanyango Kacho wapi. Karapoto bimakito ko liboso ya ba etando Ikien bino à travers notre émission Ezala Kibongo, vous avez droit de savoir oui quand maman qui est pas inangai o bino mwana suka ba songi songi autrement dit IGF de tous na invité nanga lelo na Zaki Bongo na Bianca Zanga mwana suka ya famille Libota et merci beaucoup na Ika Mamelina en tout cas na monaki message na TikTok merci beaucoup na Ika Mamelina merci beaucoup na bandeko nyonso maman Bibi Kande ya surtout vraiment merci beaucoup na moi ba commentaire na TikTok ba commentaire na Katia Hot Baskin na matière de famille Libota en tout cas merci beaucoup na bino nyonso oyo a ozalaki na poso numéro à chacha o nini TikTok ya wana botu na Ika Mamelina côté vraiment tant on ozwa ano tia kuna na ozwa ano tia kuna donc na moneka babeleli lisano ya kebo donc to consommer toujours Hot Baskin chaîne na biso to partager mission ko total la émission to partager to commenter to liker attends la matière na Hot Baskin en tout cas to liker to commenter et que ça là vraiment kitoko makasi merci beaucoup na peu bien kazanga ndemo pour la disponibilité et merci à Dieu tout puissant o ya banda ki na biso lokola alpha pe asukisi na biso lokola oméga restez toujours branchés c'est recimenté collé scotché sur notre chaîne Hot Baskin quant à nous on vous dit au revoir. Au revoir.